Pesa sango mokili baba réalité. Pesa sango na bana mboka. Pesa opposition majorité. Pesa sango na bana mboka. Pesa sango société civile. Pesa mateo. Pesa sango. Pesa sango na bana mboka. Pesa sango. Combattant ba résistant. Pesa sango mokili baba réalité. Pesa sango na bana mboka. Pesa sango. Fonctionnaire à l'état. Pesa sango na bana mboka. Pesa sango. Marceline Mito. Pesa sango. Pesa sango. Pesa sango na bana mboka. Pesa sango. Marceline Mito. Tina Bilili Ezanini. Ceux qui Congo Bololo Show Ezate. Signé Michono Caspe spirituel. Igwe de la presse congolaise. Demain, Bokoyo Kate, que le président a laissé des milliards dans son compte. Non, mais je vais laisser des choses à la République pour qu'on pense à moi à travers ma œuvre. Oui. Oh. Je ne suis pas un politicien comme les autres naïbisio. Ngai, ambition d'ailleurs, une de mes ambitions, c'est de changer la classe politique congolaise. Vous allez la changer comment? Mais en prêchant par le bon exemple. Quand je vais prêcher par le bon exemple et que mes compatriotes vont aimer ça, tout le monde va vouloir imiter le bon exemple. Pourquoi Mboke Bebaka? Parce que ceux qui arrivent et qui sont censés prêcher par l'exemple, eux prêchent par le mauvais exemple. Ceux Mokonzia Bandi, qu'on détourne à Bandi Bako. Mais toi, tu crois que au Balandi ou en Abosani? On n'a pas quoi. Mais ce que Mokonzia Lobi a dit, bon, les Kambako Poana, au Salango Yo, aux Amona Maïnanga, c'est vrai, Totangakana Yo, ou bien au Tobandano, et tout ça. Boloko. Tu vas en prison. En fait, c'est pas moi qui vais même t'arrêter pour la justice. L'État au Bissotozoko. C'est pour ça que je dis Bissotozoko, ça parce qu'on va instaurer l'État de droit, dans lequel il y aura une justice indépendante. Donc ça veut dire que même Ngayo Nazolobo, ceux qui n'a déconné, cette justice s'en prendra. Comment je vais faire maintenant pour l'arrêter? Puis c'est moi qui aurais instauré ce système d'état de droit. Donc ça va se retourner même contre moi si je contreviens à ce que la loi, quoi, j'allais dire. 080. Mesdemoiselles et messieurs, de partout où vous nous suivez, de partout vous êtes connectés, toujours sur Congo Bololo, émission Nabino Bolinga Kamingi, ya Maman Marceline Mito, Igwe de la presse congolaise, Moto Volcan Mokonzi, Maman Marthe, Tshisekedi, autrement dit, Aigle, Balubi Aigle, Ouamuna Kamusika. Donc voilà, on a pas qu'on lelo. Je sais que lelo na avant, pas tout basé la rangaï, 21h. 22h, 23h, heure nabiso, mais lelo programme nabiso échangé, bosé la biso lobby, lokola lobby ezali Pâques, naza ko profiter malgré confinement, malgré situation tozo traversée nango pour le moment de partout au tozali de partout dans le monde entier, nazo profiter pour souhaiter bino une bonne fête de Pâques. Ezali jour ya résurrection pour la biso ba chrétien, pour la mokili mobimba balobi mokolo oyo Yesu Christo asekwaki ezalaki lobi ezali mokolo oyo biso bana na Nzambe tokanisaka l'œuvre de la croix, tokanisaka la résurrection, le troisième jour balobi Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, l'homme de Galilée azalaki ressuscité parmi les morts. Yango nazo pesa bino déjà ba bonne fête de Pâques. Lelo toza samedi tome mayango déjà na méditation yango lelo toza kosenga vraiment bande konanga bozala na courage boyeba ki nzamba za na biso bolongola kobanga pona moni bato ebele baza kobanga maladi oyo modèle ezoboma vraiment en Angleterre, modèle ezosilisa bato ndeko nanga zala na kimia kobanga ezali esprit moko ya malamu te, kobanga ezali esprit ya Nzambe te. Zala na courage lokola ya maman Marceline Mido, zala pena na courage lokola Igwe de la presse. Alors nazali kopesa bino ba énergie positive na bandako bisika nyonso kozali molimo na Nzambe le Saint-Esprit et conduire biso yo mutuna no bongola motema te au croire na Jésus-Christ de Nazareth. Yamba lokola Seigneur et Sauveur na vie na yo, o bongo la motema na yo, otika masumu, otika kofinga,
otika kindumba otika ekobo parce que ezali misala mabe oyo ezali kopekisa biso tozala en contact tozala na une bonne relation na nzambe na biso. Alors lobi ekozala opesi mbwa boy po tolingaki tosala émission yango lelo mais to changer programme tokosala yango lobi mais lelo nazali na moumbu na nzambe mosali na nzambe oyo ayeli biso prophétie ayeli biso une révélation par rapport ya bokono oyo tozali na yango bandeko toboyi kotanga kombo yango par rapport ya ndenge mino moko eboyebi mikolo na ana mwa kokoso na makambo ya ba YouTube oyo soki pe bo remarquer lobi émission depuis na salaki comme kaka ndenge ya momesano ezobima te donc il faut yo olukaka o partager link po batu bamona émission papa mama yo muto lingaka ngai yo muto encourageaka musala oyo mouvement des leaders Fachi c'est pour le développement partager émission soko partager te nzamba azomona yo motema na yo conscient donc partager émission et kozala une très bonne chose partager et émission na ebité soki est-ce que volume ezali to volume ezali te c'est bon balobi volume ezali alors bandeko account na biso lundi na 21h to bandi émission na account ya sika na koti na moni batu basabone na noté soki okoti okomi Marceline Mido officiel okomona ekobimiselo ba image na ngakala kokipe ba image na ngakala te soki batuni yo elingi kolobaki ozoluka Marceline Mido officiel o cliquer place wana elakisi yo ale ekobimisela yo ba video ekobimisela yo elongi na nga ya kala meka kokita na se okomona Marceline Mido ne lamba ya pembe à partir ya wana kota au subscribe au s'abonner et puis au cliquer cloche pour la notification comme ça ceux qui vont s'abonner plus vite donc à partir ya lundi comme on dirait espace yakala mais ceux qui ont cliquer et s'abonner pardon au cliquer cloche te lundi oye bate or nga lundi na bandi na YouTube yasika papa maman mega vraiment ko partager même émission oyo banda ko tinda ba link partager émission link ne na olobawa ozu émission na nga tinda yango na ba groupe po batu nyonso ba yebake lundi na 21h to bandi émission lobi tokozalaka na YouTube akala lundi na 21h to bandi na YouTube yasika na mopaya na biso ya kafu et kozala lundi kozala opesi mbwa boy lobi pe kozala opesi mbwa boy ndeko papa maman partager kende ko s'abonner na YouTube yasika bandeko nanga d'ici 3 jours na mona ke to leki même ba nombre ya babone ya liboso et kozala une très bonne chose ba oya ngai boko supporter ba oyo boko supporter ngai oya bino alors na ke directement ko recevoir papa na biso na kopesa e maloba à se présenter et to kokota directement na sujet na biso ya pokwa na lelo bonsoir papa. Bonsoir maman Marceline. Est-ce que koko matsa mungongo papa na ngai matsa pena mungongo OK te ozoloba na se papa na ngai sala net ozoganga poto yoka yo papa. Bonsoir maman Marceline. Merci beaucoup merci. Alors papa comment na yo nani obengeli biso wapi? Bon kombo na nga nazali serviteur de Dieu na benga na kombo na frère Jean Mbunga. Yes. Nazaka mingi batu mingi babenganga surtout na lingaka mingi babenganga na kombo o ezali révérend pasteur Kosi ya Londres abenganga mingi na kombo ya messager. Ah babengaka yo messager. Oui. D'accord. Alors papa na biso Jean le messager. Sango nini ya malamu mebeli biso na pokwa na lelo olobi nanga mama nazapenda na révélation o nzamba pesi par rapport ya bokono olobeli ngai na lobi problème ezate lokolo insister toya to passer message comme ça na tikeli yo maloba bato bazolanda yo. Bien merci bandeko nyonso bozali kolanda nga mbala liboso d'abord na remercier maman Marceline na espace au Pessingai, une occasion au Pessingai, un privilège au Pessingai, qui est tout partager message au Nzambi à révéler ngai na kati na bana partout na monde oyo bazali kolanda biso en direct na kati ya city oyo
et na remercie aussi Nzambe na makasi apesi biso pe na souffle la vie ou azo continuer kopesa biso jusqu'à présent. Tosenga merci parce que azali Nzambe azali oyo ete azali kobomba biso. Ete yango na lobi d'abord que Dieu vous bénisse na pesi souhaiter bino ba bonne Pâques oyo ezali ko passer le lobby a vraiment bino no so passer ba Pâques moko ezali oyo ezali ya malamu. Ete yango te message oyo na yango lelo ezali message ya koloba pona ba bokono oyo ezali kopanzana na mokili mobimba toyebi nyonso ezali kosala na kati na mokili ezali kopanzana. Alors tolobi ke Nzambe na tango leloko nyonso yaka atikaka bana na ete ayaka toujours koloba makambo pona kokebisa bana pe na kolendisa bango pe na kopesa bango courage ke babanga te. Azalo ezali message oyo Nzambe alakisi ngai ezali ko correspondre na ba message oyo papa na biso Simon Kimbangu oyo aloba pona ba boyindo ete makambo aloba oyo bandi déjà ko accompli. Alors message oyo nazui à travers oyo babengi ba songe oyo tobengaka na lingala ndoto Nzambe alakisi ngai. Alors toyebi biso nyonso na kati na liloba ndenge ezali na Job chapitre 33 na verset 14 balobi que Dieu parle cependant à ton d'une manière d'une autre. Nzamba zana ba wei azana ba différent ndenge alobaka zana ba nyor na façon na ye oyo alobela biso et alobela biso na bato, alobela biso na ba songe, alobela biso na vision, alobela biso na prophétie, pe na ba signe, na parole ya sagesse, pe na parole ya connaissance. alobaka biso mpe na badifférent banyama oyo kokozalaki mpona kocomprendre langage na ye. Alors na moto soki ozali kocomprendre langage ya nzambe te ezali pasi parce que langage ya nzambe yango elakisaka ke oyeba prophétie wana révélation wana euti pa ya nzambe to euti pa ya Satan to euti na makanisi ya moto ye moko. Ete yango tant que ozali mosali na nzambe tant que ozali oyo babengi prophète quoi que ce soit elobi te ke soki moto aye na prophétie to aye na message abengami oyo babengi prophète azali moto akokola be aza na don ya prophétie mais aza prophète te. Alors tant que nga nazali mosali na nzambe tant que na bandaki koprier na kolingana sosola oyo ke nzambe alakisi ngai 4 songe bandoto oyo babengi ke 4 na kati ya ndoto wana na kolekana mekora na expliquer ndoto parce que ndoto tango yo loti yango tango oza mosali na nzambe tango ozali mwana nzambe oloti ndoto il faut on comprendre yango eza ministère moko oyo lelo bato mingi banégligaka surtout dans notre vie quotidienne et surtout na biso bato ya mangala bako oyo tobengi bakongole bangolais bakongo brazzaville tonégligaka mingi bandoto mais ba-west africain soki aloti ndoto azalaka vraiment azwaka makambo sérieux tomonaka jusqu'à tel point bakendaka kokende na baesika bamarabu ntango mosusu baesika banganga po aexplike ndoto parce que banégligaka ndoto te na ndoto bakoki kobomona ndoto na ndoto vi na yo ekoki kobeba na ndoto nzambe azali na bamoyen oyo alobelaka soki alobeli ndoto okomprendre te akosala tout même na basine ou bien à travers bato alakisa yo eloko nini ezala na signification ya likambo wana ete yango même dans l'avenir tokoki koluka koexplike na bamessage oyo tozali kopesa parce que omoni bamessage ya bandoto na baprophétie mingi lelo ete bakotisi bana nzambe kobanga bana nzambe mingi bakomi na confusion na baprophétie mingi oyo te ezali kosalema te na bandoto bazali koexplike ezali kosalema te ezali na badifférent oyo ndio solobamaka parce que ndoto ezali kaka te ndenge tolobaka oloti moto akufi moto wana peti olamuki ya ntongo ozolobaki afa kufa non ndoto akokufa eza na badifférent oyo epesamaka lelo koloba neti nakopesa exemple na introduction na ngai nalota nzoto bapona nani oyo babengi papa Félix président na biso ya république nalota ye baye koyebisa nga baassassine ye or ndoto na ngai ezalaka na sens so naloti moto akufi eza neti na bakiseli mikolo eza neti dongi aza na longue vie donc eza na badifférent alors mosusu balakisaka kokufa eza kokufa te eza ta mosusu likambo moko eza pembeni na ye eza kokufa to bato moko bazomarche bien te donc eza na baforme oyo tokoexplike yango mais lelo na ye koloba ezali question oyo tozali komituna na mokili mobimba toza komituna nini ebombami na mokono oyo eye eloko nini eza na kati na mokoni oyo eske ezali pénition ya nzambe to ezali ete maladi oyo euti
na source nini ete ezali ya Satan to ezali euti pa ya bato. Alors lelo obi ke message na ye nango mpona kopesa na 4 ndoto oyo babengi songe na français mpona koyandula koyebisa bana na kati ya mokili nyonso bayeba source ya likambo oyo ete ndenge tozali komona bamiso baza kokourage nde tomoni na tradition a mama Marceline apesi biso courage alobi ke tobanga te tozali bana ya Nzambe frère parce que parole penda ezali kosenga biso ndenge wana ezali ete oyo tobengi tozali komitunana pe pourquoi eloko yango tolobi te soki eyaki ya Nzambe et pourquoi lelo biloko wana ntango ekoti maladi oyo ye tutuni pourquoi Nzambe atika yango emanifeste. Alors ezali question ezali na basene na Nzambe mosusu balobi eza punition eza fin du monde. Or toyebi nyonso na kati ya liloba Nzambe oyo tolobi ke fin du monde ezali basigne nango ezali et puis toyebi ke tozoloba ke punition mais punition toni koloba boye soki Nzambe alobi apénir bato avant apénir apesaka signe tomoni na Noé avant boma apesaki signe na Noé tomonaki ke ntango bato bayokaki te afrapaki frappe wana ntango afrapaki mutu akimaka frappe Nzambe te il faut okanga soki otosaki te il faut oleka. Tomoni oyo si ntango abomaki Sodome na Gomorre tomoni bato tu bakufaki so totali Lot na montagne mangungi atalaki nsima tomonaki akomaki libanga oyo tobengi ya mongwa epuis tozongi lisusu so totali na Moïse ntango apesaki bana Israeli mibeko na kati ya Egypte alobaki batia makila oyo tobengi na ya mpate na bapoto ya porte et tomonaki ntango l'ange de la mort alekaki afrapaki bana ya premier né ya Egypte tomonaki moto moko kote abikaki. Alors frappe Nzambe ebikisaka te soki tolobi frappe olelo tomoni badictateur bato bazosala mabe bato bazoboma bato balider oyo bambe mabe na kati ya mokili pourquoi baza koexiste me tozomona bainnocent bato bazokufa. Alors yo na ngai tofungwama tocomprendre eloko nini oyo ezali na kati parce que ezali bokono oyo tolobi ke na l'an 2009 oyo babengi moto moko alobaki makambo oyo epuis babiloko nyonso ezalaki annonce ya kala ete likambo oyo ekosalama de façon ete baluka basala oyo babengi basalisa bakonzi nyonso ya mokili basala eloko moko. Toyebi programme wana pe toyokaki programme leme oyo tozolobake mokonzi ya litonga oyo tobengi ya monene oyo toyebi ezali na kati na mboka ya awa Europe na mboka oyo ezali ke frappaki mingi toyoki ke alobaki il faut asala parti moko na date oyo babengi le 14 mars toyebi biloko nyonso wana programme ezali na kati wana. Alors mpona bamaladi oyo tozokoloba message na koloba ke na place oyo nalobi ke da ezali oyo tobengi message ya papa Timbangu oyo ete apesaki na bato alobaka na bato sur bamakambo ekoya ndenge moyindo ete akobima mpe na kati ya bowumbu ete yango elingi koloba ke ezali bitumba moko oyo babengi ezali ya nzoto mpe ya molimo. Alors ezali ngana yo ndeko place ozali partout toyebi ke bitumba oyo ezali ya mosuni mpe ya molimo. Alors tango bitumba ezali ya mosuni ya molimo il faut tobunda mingi na molimo ote molimo yango nde muntu ekoresiste parce que mosuni ezali oyo ezali faible mais l'esprit eza bien disposé yango moni monguna oyo tozobunda na ye oyo tobengi Satan azali oyo tobengi esprit azali esprit parce que azali oyo babengi invisible yango toyoka bakonzi mingi ya minene oyo basili koloba ke ennemi oyo tozobundane monguna azali oyo babengi ya molimo mosusu alobi ke tozali na bitumba alo bitumba na nani. Alors ete tozoloba ke toyebi balider ya minene ya bamikonzi minene esi batelemi mpona bamakambo oyo mpona bamokono oyo me mokono oyo eye ndenge nini pourquoi eye eloko nini ebombami na mokono oyo ezopesa biso leson nini na kati na vie na biso lelo eti nini tokoaprendre na futur na biso mpona mokono oyo. Alors tofungola matoi ndeko na ngai toyoka ete bandoto oyo ngai nalotaki na kati mpona mokono oyo na mokono oyo nakoki koloba te eliwo barévélation oyo namonaki message oyo nazopesa prophétie na bato nyonso kozali kokanga na kati oyo na Afrique na monde partout ete ezali mpona biso mayindo ezali ta oyo ekomi ke ta na biso ekomi pembeni ta na biso oyo te ya libération totale ya bamboka na biso mpe ya biso bato moyindo mpe
mpona bamindele oyo tobengi ke bazali oyo tobengaka bandeko bafamille na biso mais oyo tobengi bakonzi na banga minene bango motu bazosala mabe oyo te bakodétruire oyo babengi moposo moyindo babanda mpe bazokontinue ndenge toyokaka papa na biso oyo tobengi profete Simon Kimbangu oyo aloba oyo mpe abundela mpe na baoyo nyonso balidere oyo balumbumba banani oyo balidere na biso babunda mpe na baoyo nyonso bazokontinue kobunda mpona boso moyindo ete tomoni ezali ta moko oyo tobengaka ezali kati confusion epuis mobulu ekoti na monde ya ténèbre oyo totoki koloba ke bapriere tosalaka nzambe ayokaka yango yango tokokomprendre lelo toyeba ezali euti pa ya nzambe to euti pa ya satan to euti ya moto kaka ye moto asali yango alors mpona kokende na kati na bandoto tokotanga nanu liloba me na bandi koexplike bino premier ndoto napesi explication yango deuxième ndoto napesi explication yango troisième napesi quatrième mpe tosilisi tanke tokoclotire dini na biso ete yango oyo te mpona kopesa baverse wana mpona kopesa baverse wana natanga yango tokɔta na bandoto tokopesa nanu merci na nzambe toprie parce que babi avant tout c'est la prière na bandaki na tradition ete na bifo tosala mpe losambobo ezali bien mpona bana na nzambe nzambe mokonzi papa na tondio mpe na kumisi yo na message oyo olingi kopesa à travers bandoto oyo opesi nga na kati na révélation na vision nzambe tika okumbama tika osanzolama na bato nyonso oyo bazali connecte na monde na mokili mobimba bazali kolanda biso nazingisi tio na makila yesu mpe nazingi mwana na yo ete Marceline ekipe nyonso bazali kati na ye na makila yesu nzambe oyo nyonso ezali bitumba na kati na site oyo yo telema yo bunda oyo yo zambe parce que ezali mwana yo azali kobunda mpe azali kobunda mpona mboka mpe azali kobunda mpona bato na mokili azali kokommunike communication na oyo nyonso oyo ekomi kopesa mpona bien ya mokili mpona bien ya bato nzambe topesi yo merci mpe tolobi na kombo na yesu kristu tolobi amen bien yango ete nazali kocontinue tokotanga na makomami na Daniel chapitre 2 verset tokobana na 19 à 22 balobi mpoye na kati ya Daniel balobi alors le secret fut révélé à Daniel dans une vision pendant la nuit et Daniel bénit le Dieu des cieux. Verset 20 balobi nini Daniel prit la parole et dit béni soit le nom de Dieu éternité à éternité. En lui appartient quoi? La sagesse et la force. Dans verset 21 balobi nini celui qui change les temps et les circonstances et qui reverse et qui établit le roi et qui donne la sagesse aux sages et la science à ceux qui ont l'intelligence. Dans verset 22, Balobinini, et il révèle et qui révèle ce qui est profond et caché. Et il connaît ce qui est dans les ténèbres et à la lumière demeure avec lui. Tout le monde a dit à Daniel Babiga que secret ezali révélé et te balobi o ezali te révèle vision Daniel azaki pendant azali kolala et te alobi nzambe azali moto oyo et te alobi tant que ye azali moto toloba na verset 21 balobi oyo a changeaka temps pe circonstance oyo a renversé oyo babengi a établi. Tomoni ta oyo tozali na ngo lelo bandeko partout bamonde nzambe atelemi nzambe alingi achange makambo nzambe aétabli bato mosusu oyo bato ya malamu oyo bato bakoya na kimia na mokili yango tozomona bouleversement na monde ya ténèbre lelo eja kotelema tokocomprendre so tokoti na mozindo soki bokopesa biso temps tokopesa biso nzela tokoluka to expliquer eloko nini oyo ekoya na futur epuis nini oyo bazali kosala nini bazali koprépare o surtout na oyo babengi église parce que l'église est en danger, mais avec Dieu, nous ferons des espoirs. Tokel kona koyambo na koba premier ndoto ona lotaki, on zamba révéla kingai na message. Ndoto wana ezalaki ndenge nini? Ndoto wana ezalaki na bututo lali, nazali kolota ete bamindele ebele na sima na ya ndako. Bamindele wana batelemaki bazalaki 30 ou bien soki 40 ebele ya mindele bapapa bamama bana batelemi alors comme ndako na biso tellement lupango za munene na sima
na kati ya cuisine toza na porte eza vitré eza pena vitré ya monene alors bango nyonso batelemaki me bato mibale batelemaki kote ya fenêtre moko afandiki moko azokoma nde moninga na mondele ke abuka fenêtre abandaki kobuka bandi kobuka en tout cas jusqu'à tel point alembaki ayebisi moto afandaki ke na okoka lisusu te alors ntango afatikaki atikaki tolobi atiki lokola ngai na manda luka na benga polisi numéro sokende te nayebisi mama funa bima nakende obenga polisi na bima libanda alors le temps na bima ndoto wana ekatanaki alors ntango ndoto wana ekatani na ntongo nango ete na bimaki ozasa habitude mpaka ntongo yebi bamikolo ndenge bamakambo ezoleka ifo kobima na bamagasin kosomba biloko avant ntango na bimi na ntongo ndenge nakota na motuka mulimo bitala kote na pembi na mpanzi na natala na pelouse na liboso ya ndako na moni ndeke ya munene bandeko omonaka ya pembi wana bazala lokola mabata ndeko wana akufi alali atatali mutu na ye likolo alali boye sikoyo nazwaki ndeke wana na meni ye na bwaki na kote terrain moko ezalaki wana atoka nazwaki yango neti eloko moko leger ntango na ye komona ndenge wana ngabi nayebisi mama tala na ye komona ndeke ndoto nalota ye na ye komona ndeke nazwaki yango liboso dans les choses moko neti ke bon peut-être normal il y a les attaques spirituelles tout comme ça na bimi na nga na kei alors ntango na ye kolota deuxième ndoto akoexplike yango nde à partir ya deuxième ndoto ntango na ye kolota ntango na ye koyoka message oyo ya papa Kimbangu atalisaki oyo tobengi prophète moko Jonathan na site moko boye papa Kimbangu abimelaki azonganga lokola moi alors ntango abimela bandi koyebisa yeke maladi wana bobanga yango te eza maladi ya bino bamoyindo te eza bango moko basalaki yango makambo na bango ezongeli bango alors en cela sikoyo nde molimo mosantu ebandi koexplike nga ndoto parce que ngo na bi ministère ya ndoto ezalaka nini ministère ya ndoto ezali ntango yo loti faut comprendre soko comprendre il faut prier soko prier le Saint-Esprit il faut expliquer yo parce que balangage ya nzambe ezala na baforme moko foza na sagesse mpona ocomprendre yango soki to kocomprendre yango te ndoto wana elakisi nini boyoka ngai na ndoto wana Saint-Esprit lobi na ngai est-ce que comprendre te ndoto olotaki oyo olotaki na oyo oloti wana eza kolobela quelque chose na message oyo papa Kimbangu apesaki na prophète wana na bandi kotuna molimo mosantu bandi koloba na ngai elobi na ngai eske oyebi te ke oyo babengi mindele wana ntango batelemaki baza kobuka oyo bazalaki mibale wana bazali banani oyo afandaki aza kotinda aza korepresente oyo babengi baleader bato baza ba haute personnalité oyo aza kobuka wana ce sont les envoyés oyo batindaka na bapays na bino ya baafrike mpona kokopere na bakonzi na bino mpona kosala barelation na bango alors bato wana oyo bomona batelemaki mpo bandeki bakobuka porte te batelemi bazotala baotala neti obstacle bazali oyo bazorepresente le peuple blanc bamindele alors ndenge bamekaki kobuka port fenêtre wana bafungolaki te to elingi koloba nzambe soki akangi likambo moye ofungola yango eza te oyo akangi moto akofungola te oyo afungoli moto akokanga te alors aye koexplike nga le Saint-Esprit memingi elobi oyebi ndeke wana elingi kolakisa nini ndeke azali moto azorepresente message elingi koloba nini tomonaki oyo te ntango mokili ekufaka ntango nowe mbula ebetaka batindaka bandeke baya kotala soki bato maekiti mpe bato soki bakufi soki okafe c'est ça atika so bakordo epris ndeke azali moto oyo na epoke ya kala babandaki kotinda message na ndeke bakozwa mapape moko bakomi makambo bakangisi na lokolo ya ndeke batindi ye donc ndeke aza oyo babengaka message tomoni oyo te kolongi ntango ekitaki Jésus Christ azwaka molimo mosantu ntango babatisaki na Jean Baptiste tomonaki prison akitaki likolo na ye alobi que ceci est mon fils à qui j'ai ma confiance donc tomonaki ndeke akitaki eza message mais sikoyo ndeke oyo omoni wana eza message bapesi yo eza monene donc elingi koloba ke na sens aussi normal eza aussi sezo kopesa osusu ndeke wana oyo bamoni ke akufaki mpo azali vivant te donc bato baza koforce kobuka fenêtre wana soki bakontinue kobuka donc bango nyonso bakokufa elingi koloba ke balider oyo nyonso mindele oyo baza kokota na mboka na bino afrique mpo baboma bino mpo basala bino mabe soki bakontinue ete bango nyonso bakokufa oza kolanda te tala évolution ndenge eza kokende wana eza premier ndoto na expliqué na kozwa na conclure yango mbala moko alors deuxième ndoto oyo nakoki kopesa ezali ndoto oyo
nalotaki ete mindele mingi ete mindele bazalaki koteya bango bazalaki ete ebele mindele mo azali na kati wana misato babandi koteya bango liloba ntango babandi koteya bango bazoteya bango bandi koteya bango moko na kati abandi kodute nzambe wana azalaka te tukosonga nazalaki wana bandi sikoyo koteya bamindele wana na bandi koteya mpe moko moto amuzako interese na biso na bandi koteya na bandi koteya na bike no nzambe wana asala yo asala biso asala mokili ye moto asali tozala awa fu tokumisa ye na bandi koteya ke jésus christ akufaki mpo na biso ntango na bandi koteya mondele wana asinterese na ye alors ntango na baluki natala bamindele oyo banda koteya ebaki misato badisparaitre natala koteya azalaki bamindele tu bafandaki tout atour na ye badisparaitre mais sikoyo ye atikali alobi na biso ntuka na interese na makambo lobi ndenge boteyi ngai tuki epesani nga mpena bien tika nalingi mpena nalanda bino alors mondele wana alandaki biso aza na mpo neti ya baasiatique alandaki biso ake na biso ti tokende na ndako topesi ye biloko ya kolia afandi wana bandi kolia ndoto wana ekei alors saint esprit olobi na ngai ekomi sikoyo temps oyo tobengi ya bino bayindo bino sikoyo mutu oyo tolobi ke oyo babengaka na congo ekomema évangile molimo mosantu olobi oyebi vision zwa oyo erepetao 3 fois ofanda osimba bible ya monene elingi olobaki uta congo epuis obotama na congo donc oza congolais donki ezalaki yo te ke lobi moto osimbi bible ezali congo ekomema évangile na monde mobimba ete ekomi temps bino fu boteya liloba nzambe mpo na kati ya ndoto na yo bazolakisa yo oteyi mutu aye omemi eti na ndako elingi kolakisa nini ndako elingi kolakisa pays ndako elingi kolakisa pays pourquoi nde tomoni ambassade soki tomoni ya congo eza na kati ya londres babenga yango soki okoti na compound wana babenga yango deja oza na kati ya congo erepresentaka pays donc ndako bofandaka wana ezorepresente pays parce que soki moto azali mindele balutuna tozoluka baafrikain kama bindako baafrikain ezalaka kuna donc ndako wana ntango bofandi erepresentaka déjà pays alors ti ntango balinga bakota baolinga bakota na pays yango ete ekolobake ndenge bomemaki etina ndako na bino donc ekomi ntango ya biso sikoyo bamoyindo tolesa mindele ndenge bango bazolesa biso ndenge bango bazoede bango ekomi ntango ete lelo bango ya mpe kwa na biso ete baluka mpe lutana ndenge biso tolingi koluka profit alors ndoto wana eye koleka naye kotala natalisa bino ya troisième ndoto oyo nazali kolota azali kolakisa ngai ete ezalaki trentaine ya oyo babengi bamindele epuis na banoir basangisi bango ensemble bazali bango nyonso ensemble basangisi bango alors ntango basangisi bango leta naza koya naye kokuta bango bazolisite mindele moka ya bino bamindele nyonso bazalaki wana balongwa parce que baza na malade na mokolo oyo tozomona ya lelo mokolo baza na mokolo na kati na bango to bakoki kosangisa ngo na bino te mindele banoir tu bazalaki bakomi koreklame mais pourquoi bosangisi biso bato baza na maladi babandi koreklame docteur wana bino en tout cas eza sous problème te fu oyeya basala bino teste bino nyonso il faut bateste bino parce que bato wana bayida bokolo nde bone kosolola tout ça donc boza affecté alors ntango amemi bango asalaki bango nyonso test banoir wana ntango asali bango teste noir moko abima oyo tobengaka na nini na maladi te sikoyo docteur azokamwa beza impossible ekoki kosalema te ndoto wana ekatani molimo mosantu olobi omoni ndenge bazoforce malade wana kotyango na mere bino banoir donc boprie makasi bokontinue oprie parce que malade wana soki otali eza mingi na esika na bango epuis eza esika na bango soki banoir mingi lelo bakokufa nango eza mpona kobanga eza mpona ignorance eza oyo mpe bazotambola malamu te ete kozwa bango mais oyo baza na kobanga te baza en christ batie relike na bango ndenge lokaki message ya papa kimbango alobaki ke bobanga te bozala kobanga te mpo eza eloko na bino te ekosala eloko te tomoni ete bazoluka baboma bato na makasi yango ete toza mpe kosenga na bato ozokende hôpital fo komi prie beaucoup et puis soki malade esala to omela mwa kiso eza oyo eza ke ekoki koyede osali priere ofandi soki ekoma makasi okoki kokende kuna mais en tout cas to prier parce que bakoforce mingi koboma bato na biloko wana et puis ndenge tozomona mpe bazomema ngo na bamboka na biso mpo basalaki bamema babiloko batonga mpona kotuba bato donc tomoni mpena majorité eza kofrappe awa ole d'abord ke efrappe na bamboka na biso mpo sanitaire mpena eza kutu mobulu situation kutu eza mobulu mais tala ndenge ezofrappe na bamboka na bango alors ndoto wana baexplike yango alors na 4e ndoto nde oyo nayaki komona
quatrième ndoto ezali na komi na Kisasa okomi na komi na place moko ezalaki bâtiment ya monene ndako mpena ya monene na kati na ndako wana namoni ba grand personnalité donc yo babengaka ba homme politique ba leader bato minene bazali na kati donc kaka réunion na bango ezaki mais na ndako yango ezalaki vitrine na kati ya vitrine naza komona oyo babengi le président na biso ancien oyo babengi maréchal Mobutu namonaki ne continue alataka epuis na kani na ye na veste mo alataka ya koikoi atelemi azosola yango sikoyo etala bande koluka curiosité namona pena na kati wana ete eloko nini ezosalema epuis bazosala eloko nini alors ntango kaka banaluka na yeba namona ndako wana batima wana nyonso efondre pena donc omonaka oyo ndako ekoli ekiti pena l'explosif ebeti na kati bato kuna na kati namonaki bakadavre ndoto wana ekatani alors ntango ndoto wana ekatani molimo monsanto elobi na ngai ete omoni oyo tobengi Mobutu azali asakufa Mobutu azalaki dictateur Mobutu azalaki moto asali makambo oyo ya mabe mpe akotaki na baplace abi atekaki mboka na mondi ya ténèbre donc elingi kolakisa azalaki na makambo mingi asali ya mabe donc elingi olakisaki nzambe azolakisa makambo nyonso oyo tobengi bato bazosala mabe na mokili oyo bazosala mabe na bamboka Afrique partout na Afrique oyo te baza kosouffrir peuple bazosouffrir même na kati Europe awa tu balider wana minene donc misala na bango ekomi na fin ekomi na suka yango mona te tant tomoni ke régime ya Mobutu esalaki nini ekweyaki et puis erapele olobi ke oyebi président na bino asalaka cérémonie moko ezalaki na libanda ya pays na cérémonie wana basalaka esengaka ye ete ifale basala nyama moko bapresentaka nyama na babi nyama na so tosali cérémonie soki nyama wana aza vivant donc régime na yo continue mais soki nyama wana akufi régime na yo esili pouvoir esili okoki so kokontinue te basalaka yango nyama wana akufaka elingi koloba ke Mobutu na kati na ndoto wana ezorepresente Mobutu te ezorepresente bato oyo baza balider ya mabe oyo babengi badictateur badetruire bamboka na Afrique na bamindele pouvoir na bango makambo na bango nyonso eza déjà na parterre eza ya kokufa alors yango omoni lelo ete le peuple congolais surtout naza koloba bamakambo bozomona lelo meme oyo babengi ke papa nani Kamere oyo bakangi ye tozomona ngo neti ya black eza bamakambo oyo bakitose bikini donc makambo so tokomona neti ndoto makambo so tokomozango kaka neti black mais ebandi kobima makambo nyonso bato bazosala bamafia na niveau meme ya Afrique na bapays nyonso ta nzambe abandi deja kobimisa makambo na bango le même ndenge tomoni bitumba oyo lelo eza kobunda na kati na bamboka na biso epuis tozomona oyo lelo te baza koprepare enfin mingi lelo bakoloba ke non ezali bamaladi moko ezali punition nzambe apesi non soki nzambe apesi punition soki alobaki punition eke akofrape bato wana akofrape bato wana bamakambo bango bakomona ezali échec total na bango mpona nini monde ya ténèbre makambo bapesaki bango batashi bapesaki bango basali yango ndenge esengeli te donc mingi tomoni bakonzo bomoni baza te na maladi wana eza bapunition bapesi bango omoni monguna aza ndenge diable azali soki atindi otage osali yango ekoka te apesi yo punition alobi ke ekokisi eloko soki okokisi te na koboma yo donc ndenge bazali wana parce que tokoki koloba ke diable akiti en personne akiti oyo babengaka dragon akiti na baargent na ye akiti mpo akolakisa bango bongo na ndenge basalaka mosala yango tozomona mopepe oyo ezotambola na monde et surtout baprojeki mingi na bamboka na biso mais bazokomprendre te koma na mboka na biso biloko wana mopepe wana ezokoprendre kokota ndenge ekuti awa te eza biloko tobengi spirituel soki oza na miso ya komona te okomona te soki oza na miso ya komona okokomprendre yango yango tozomona baproblème wana baza koluka toujours bakota yango kuna parce que baza na nombre oyo il faut baboma oyo eza comme babengi basacrifice alors yo moto yambi yesu te sur le temps c'est le moment oyo yamba yesu parce que soki okufi na yesu moye bazwa oyo babengi molimo no eza te bakoki koboma 10 000 personnes soki na 10 000 personnes babomi ete oyo tokoloba ke 2000 personnes milimo na bango ezali wana bakobénéficie wana oyo nyonso tobi neti 8000 personnes soki
baza en Christ milimo na bakozango te. Donc il nous a toujours échec parce que baza na préparation oyo bazosala mpona koprépare retour ya antichrist. Alors retour ya antichrist mpona ekoma ezali kosenga il faut kounifie église wana tokoparle yango na deuxième partie oyo eza koloba ke oyo toza loba ke église eza en danger baza na programme moko ezali ya mabe ete yango moni moko akiti mpona kosilisa bamakambo wana soki bokoremarke botala baleader mingi botala bahomme de dieu mingi bayebi mpe makambo oyo bayebi mpe programme oyo ete okokomprendre ke makambo babando banoto abestade babando kosala bamiracle ya kobimisa banzombo banini na banzoto botala makambo oyo baexpose botala makambo na bango ezomarche te botala bamazicien ebele babimi na monde wana eza grand échec ezali aussi neti tomoloba te oyo na demo babengi zaina oyo tomoni mama na biso Esther alobaki na kati ya ndoto biloko wana ezali vrai zaina akufa physiquement mais spirituellement akufa te mais asasili makasi zaina fala ya na forme oyo ezalaki forme ya makasi alingaka changer forme mais baceremonie ti basala emarcha te yango akufa donc nzoto alataki ekufa donc yango moni zaina kaka na zaire donc alingaka ya demo moko alingaka nga kaka Congo te alingaka nga presque Afrique et puis la partie Europe alors biloko wana esimba te ok demo wana kita te o demo wana ngaka kita mpona koinstalle kopréparer aussi la retour antichrist biloko mingi ezaka kokufa na monde ya ténèbre yango tozomona double oyo tokomona batambo bazobakisa bamikolo bazoluka nombre ekoka bamisu bazokufa en Christ parce que baza innocent moto ake na kati hôpital batumbi etonga babio no akofi na bokono wana toza na mwana na biso tuti kopedre ye afandi na mboko Irlande aza toloba bembeza soki na mboka nini na Irlande na Angleterre mwana wana tika bapara akendaka luka vi ya mwasi alokaki libumu pasi ntango aki libumu pasi abengi mama na ye bake na hôpital so basaki nini mwana wana akufi c'était mwana moko ya 21 ans jeune fille alors toyebi ke tokemba na hôpital parce que eza temps moko difficile babi ke racheter le temps car les jours sont mauvais tokona bate to garantie to lobi ke bapesa biso garantie to banga te to loba mais to etala marche na biso ndenge toza kotambola ete to respecter mibeko na Nzambe mpona ete bamopepe oyo ezala mosika na biso parce que moto aza en Christ jamais akobanga eloko oyo alobaka pesa biso pouvoir to marcher sur les scorpions et sur les serpents eloko moko ekoka nuire biso te ete alobi ke votre cœur c'est tout le point croyez en moi croyez en Jésus-Christ et que toza toujours plus que vainqueur et toyeba message parce que tomoni bato mingi baza koya na baforme ebele tomoni bato mingi babio bakomomela masuba tomoni bato mingi bakomoloba ke non il faut ozwa suki na kati ya bible no naza na bible ata basuki eza ebele basuki wana oyo okomela oyo okotya na mai eza suki ya motu na yo parce que omoni nde totangaka bible ndenge aye moko okwanzaki ndenge mozotala moto okwanzaki basuki ekweyaka suki wana osala wana oyo otya na mai eza cérémonie oyebi ke badebo bafanda na kati ya mai ntango yo otya yango osali baceremonie wana eloko oyo omeli oyebi te moto mosusu azomela masuba namonaki bazolakisa yango donc eza barchon du diable bakiti baza koopere basituation moko oyo ke il faut bakanga bato ebele parce que nombre wana me ndeko na biso mpe acombatant alobi auti obika na masuba te omonaki yango te namonaki yango bon omoni mama ministère wana oyo tokoloba motu moko akoloba ke Nzambe lelo nga nakoloba neti mwana ntango nafandaki mwana lokolo evimbi dans le vide alamuki na ntongo efo kokotambola te mama nalobi anono ma tokende ye na émergence te banini na biso non émergence te bamikolo hôpital eza malamu te nasali nini mama nazwi mai molimo olobi nanga zwa mai nazwi mai natia na chauffe yango natie mai ya natie mungwa na kati nasimbi mai wana na prie bikotya lokolo akoti lokolo afandisa mwa quelque temps nga bibimisi azwa pomade pakola apakoli lobi yango mama ayoki bien deuxième jour atamboli troisième jour tipake hôpital te alors omoni babiloko akomela masuba eya lelo te nayoka yango kala or tomoni landa bie tolandake bato oyo bakenda kozwa kisi balesaka bango oyo babengisaki te balesaka bango babiloko wana oyo bitangi bamesa bango babiloko wana eloko nayebake mama Nzambe akoki kosala kati na yo amolimo mosantu koloba nosala bosala boye mikoloba te soki alobaki na yo il faut loba mokili bamela eloko wana seke eza eloko moko oyo eza ya malamu te pourquoi nayebisi yo mama Marceline parce que omoni ndenge tolobaka soki Nzambe alobeli likambo il faut apesa badirective
et il faut mutu wana yebisa biso nzambe alobelaki na voix nini, alobelaki na ndoto, alobelaki na vision, alobelaki ta mosusu atangaki bible to baange babimisaki balobisi eke sala bobo sala bobo. C'est ça ce qui est le problème, parce que nazala ndeko moko na moko ilanda kufa aloba ange abimelaye, pena ange de lumière abimelaye apesa ye biloko wana eza physique, aloba ne biloko oyo yango koservi na kati ya église, okosala na kati ya église wana nayebisa ye papa tala malamu bule et puis soit discernement prier, parce que eloko wana eza clarté ete abomba biloko wana bimutu akomona biloko wana te kaka ye ndenge amona me nakoyebi so mama lelo ndeko wana aza na sa mabele, aza na sa mabele tolobi ke mutu soki aye na ide apesa bino formi aya na bino. Tomoni bamosusu ndenge bazwa na prophétie, soki omoni moto azwa na prophétie mama apesi prophétie, il faut d'abord apesa bino nzambe alobeli na ndenge nini na weini oso mosusu aya alobi kako no président seketi ndenge manda nzambe azoloba na yo boye oyo bakabila boye yo nzambe alobeli na weini alakisi yo nini yo soki oloba boye okoyeba directement biloko na zoloba soki ocomprendre soki na explike yango bien okotala motu soki abandi olobaki message te eza nzambe parce que nzambe apesaka balangage moko ezaka difficile pour ocomprendre awa mais molimo mosantu eyedaka biso okotuna question mosusu. Bon, ucho soulevé pour tosilisa papa donc nazomona kutu mingi ya kolobe ezali te po makambo nyonso lobi eza clair et nalingaki juste naloba mpona makambo ya Zaïre na tout et tout mais toza na bandeko na biso babokecho bazolataka ba-t-shirt ya Zaïre badrapo ya Zaïre commentaire nini osala là-dessus eza mabe to eza malamu? Bon mpona commentaire nakoki koloba na bandeko si napesa pe message wana na bandeko en tout cas likambo oyo bazali kosala mama ezali pasi parce bitumba oyoyo ya Congo moto nyonso aza na souci Congo ebonga, moto nyonso aza na souci Congo ekoma na place oyo ezali mais lelo oyo bango basali wana eza d'abord division parce que communauté de pays alors moto oyo alobi azongisa bendele wana lata bendele wana azali kolata impact oyo moto asala eza deja kokufa nayebisaki oyo immeuble wana ekoyi donki oyebake Mobutu régime na ye esekufa mandat na ye esila alors tango moto aza kolata eloko wana akoti na impact moko oyo eza kokufa akoti na bamalédiction moko oyo ezali ya mabe parce que omoni nga na koyebisa yo boye mama oyebi ngai na rattache na bika na motango na kati ya gouvernement wana ezalaka saint temps nazalaka na bapusu nazwa problème o moto apusu apasola oyo babengi voiture ya mole ya mwana ya maréchal apanza bafarne ya nsima ntango apanza yango atuka bayaka danger na minduki na kati ya lopango eyaka kotindaki tu tosololaka tokutana garde corps wana esilama bien tosolola ndenge bien bango basomba yango garde corps wana apesanga carte ya mwana mobutu abi na ngai bapusu na bino na kisasa moto akanga ngo ya sute epuis kende okutana na mokonzi mpo eza carte oyo bapesa n'importe qui soki soda o colonel o général akangi pusu na yo lakisi carte soki aboyi okomona apa na tisa carte wana te camarade tozalaki na lobi en tout cas baprivilège epesi ameli yo molimo na ngai tellement ndenge nabotami na ngai kosimba yango te naboyaka kosala yango nabwakaka carte wana alors lelo ntango nayoki témoignage ya le ya mwana ya papa oyo babengi prince Mobutu alobaki bana nyonso ya papa banotambola bagarde corps ya bandoki donc oyo bamela nga ndeti na ndoki nayi kokoma garde corps na bagarde corps oyo ya physique mina oyo mpe ya bandoki me baza physique ntango aloba likambo wana molimo mosantu oyebisi ngai omoni soki jour okokendaka kokutana mwana mokonzi wana olinga kokoma proche na ye balingaki babenga yo epris balinga bapeso bambongo bazwa étoile eza na kati na yo oyebi garde corps wana apesaka yo carte wana atalaka na front na yo amonaka étoile ezongenga donc babanda kozwa baétoile bato ndenge wana donc nga na koloba ke eloko bango basali ezali mpasi mpo bacomprendre yango parce que ozomona makambo mingi eza spirituel oyo bango bayebi te alors ndenge ezali wana ndenge bazotambola nango epuis nayebisa bango jour baremarke jour bayaka na France ntango bayaka na France mbula ebetaka makasi mbula wana nayebisaka bango eza signification nzambe azoyebisa bango flambo wana sekufa epuis Mobutu asalaka cérémonie ya flambo cérémonie nasalaka basimba baflambo mbula mystique ebeta mingi moto wana ekufa donc nzambe alakisaki ye napesaki yo temps mais reine nesili
donc okoki susu korene na mboka na te mpe esili alors ndenge bango bazosala wana nayebisaki bango eza échec total donc bitumbana mpo balonga ngo eza na basi me nakosepela tro ntango nayokaki mpo nasalaki message moko mpona bango nayokaki ndeko moko na kati wana alobaki ke en tout cas bitumbo namoni makambo namoni na Bercy bitumba oyo il faut ka nzambe mutabundela biso en tout cas mbama nalobaka que Dieu soit loué et loko nalukaka ete nayoka moko na bango lobaki nzambe mutu akobunda bitumba oyo alors dès que nzambe akobunda bitumba oyo alors faut kozala comportement malamu. Merci beaucoup. En tout cas, papa, to tikali na 1 minute pour na conclure message na mukuse pour muta saisir yo. Na mukuse nzamba lobi nini na 1 minute pour to clôturer émission. Bon, nzambe ko déjà pesi biso na conclusion nyonso to pesi surtout landi bandoto na expliquer nyonso ezolo bakaka ikamoko. Ezolo bana biso ke ekomi temps na biso bayindo ekomi temps na biso to préparer futur na biso. Parce que o esami lelo to ebito ekosala malobi to prépara ngo ndenge nini azala pe to devant nzambe atambola ndenge nzambe asengi ete alongola makambo nyonso ya mabe soki azala na bakintumba na babiloko atambolaka nini atambola na crainte de l'éternel te il faut atambola na crainte de l'éternel parce que nzambe atikaka circonstance mosusu epesa biso mayele alors toujours mayele même na bana na biso il faut to préparer futur na bango mpona lobi baki nous diriger na mboka parce que soki balandi bopase bamboka oyo ekozala na kao siko tozala wa to tozala wa te wapi awa tokozala awa to tokozala wa te selon vision na yo te na vision oyo nga naza nango nzambe azolakisa biso ke bamboka oyo dans l'avenir ekozala na kao na biso na bango tokokende na Afrique mais lelo te lobi te oyo eza Jose ka pikini nzambe lobi eloko moko nano esalami te donc pasi ekoya koleka oyo toza nango fléau oyo ekoleka nango après tozongeli vie na biso normal ou bien eza continuité ya fléau bango bayebi temps oyo ekosila bayebisa bino ke temps esili makambo ekozonga normal tofanda na biso normal vie ekontinue ndenge ezali mais eza kolakisa biso déjà ke sine bilembo oyo ke ndenge nini ekozala parce que dragon oyo alotaka alobaka ngo mpe bamopepe koya mopepe wana ekoya koleka mais eza kolakisa biso déjà oyo ekoye kozala monene donc to préparer physiquement spirituellement donc faut tobombaka mbongo totonga mpe na bamboka parce que ndenge tozoyoka ke kongo moto ekomema évangile et puis toyebi ke kongo ete ekolesa bato eza bamboka moko tobi oyo afrique ezali réserve mondiale donc nzambe azopesa biso déjà bilembo donc azoyisa biso to préparer mais ce n'est pas fait ce n'est pas tobi ke eyebani te dans combien de temps po ngai mpenza baprophétie ya bavague na lemba ya papa ebele baleka wa bapesa baprophétie ekokisamaka te baprécision ebele mpe bapesa baprécision ekokisama te donc heureusement yo opesi tan te mpo nga mpenza azokopesi nga ta nakomota lelo na tan wana nde babaki o Félix akokufa na juillet août nakomoluka bango bazomonana te bon côté na yo y a pas de précision côté temps eza te ndenge toyokaki mama nene to décembre eleki azongi lisusu tozokontinue kaka yo détail eza te temps eza te temps oyo tobengi nzambe ye moko aponaka l'heure ebe temps po ntango napesaka message ya dragon na mboka oyo nabaka na bango mopepe koya ekopesa me napesaka temps te mais sikoyo mama oyebi nga nakotuna o question te papa po tokomokende na suka papa na ngai nalingaka nayeba temps na deuxième partie tokolobela makambo mosusu na deuxième partie tokolobela makambo mosusu mpo so tozocontinue kuna bazosignale ngai déjà na kata en fait bien bon wana comme ça tokomi na fin liloba ya suka papa na ngai nabomba biso malamu oyo tobingaka to préparer eza déjà fiti toyebi oyo ekoya lobi parce que babike tomilengela malamu toyebi mokolo te ngonga te nzambe apesaka ye moko ntango akomaka mpe temps akosignale ntango akosignale tokoluka mpe kosignale peuple de Dieu ete yango oyo nazalaki nango yango wana bon tokomi na combien de minutes otikali na yango mama minute eza totikali na 1 minute bon soki mpe tokoki kosala prière ou bien soki ozala na mwa ya suka ooloba ou bien soki nasala prière sala prière kasi papa tokata sala prière tosala prière sala prière papa
Nzambe. Nzambe papa na tonjo pe na commission na tango yo opesi biso tika nzambe oyo nyonso lobi ezala volonté na yo tozingi bato nyonso balanda biso na makila yesu mpe na baoyo baza na bopito na baafrike partout oyo bazali na bokono nzambe oyo tikotala bango opesi juno na bakoko na yo tosengi nyonso na nkombo ya yesu kristo aza mbikisa biso mpe tosi koloba amen. Amen, papa. Merci beaucoup, le messager Zamba Pambola yo. Et puis un grand merci na bande konyo so batala kibiso na poko na lelo. Un grand merci na papa Digra Kapepula. Ah, papa. Baby Kapepula na yo kango kala. Papa Jean-Claude, tu m'enambouis wetu. Merci beaucoup, papa. Les sons de la trompette TV. Ça fait très longtemps. En tout cas, les sons de la trompette aux hommes la tête. Hein, papa Langa, il est là côté quand même. Un grand merci aussi na DM, papa Didier Matewa, balobi musika na New York, papa Didier Beton. Merci beaucoup aussi na maman Mimi Laba, maman Mimi Nanga Yesengwa komona yo. Et puis Patricio Tutti, en tout cas papa Patricio Tutti, na sepeli komona yo. Et qui encore? En tout cas, président Chiquito Mushashino, officiel, papa Nzamba Pambola yo esengwa komona yo, papa Innocent Kukulu na pesio bambote ebele, et qui encore bolingo ya mboka pe ya baninga ya moninga na pesio vraiment bambote ebele. Papa Tapao, papa Tapao, longtemps mikolo ebele na sepeli komona yo, papa na bisoto mama Musi Makofi esengo makasi ya komona bino. Voilà. En tout cas, namoni bato mosusu bakoti politique awa. Maman Georgette, un grand merci na sepeli komona yo. Congo na sepeli komona yo vraiment. Maman Marthe, tout n'a pas na prophète Esther, oya lobaki ke Fayulu ne président. En tout cas, wane gozala na deuxième partie pour Malangai. Merci beaucoup, Bandeko. Tomonani prochainement. Un grand merci à mon gros bébé Akimido. Un grand merci à tout le monde au Balanda Kibiso. Tomonani next time. Zamba Pambola Bino lobby na 20h tozana bino na même YouTube. Partagez, s'abonner na YouTube Asika. Thank you. Bye.